Azalaki lokola bijoutier, lokola yo abandi osala nzembo kitoko. Ngai nabenga bino ba bijoutier parce que azali kosala nzembo kitoko, qualité kitoko. Tata na yo, moninga na yo ya mosala akei lelo oyo, bayilo otikali. Maloba nini okoki kozala nango mpe ba souvenir ya malamu oyo oza nango ya Lutumba Nsima? Pour commencer, na baye na koprésenter ba condoléance nanga na famille biologique ya kulutu Simaro Masiya. Et en outre, je pense que bao bayele bayebi nini alobaki na kombo na nga na ba émission ebele ya télévision. Alobaki likambo moko, eyaki émission ya confrère na bino Pole Mokendi Redi: mokolo na kokufa, bokamata banzembo na nga, botya na ba baffle, bato nyonso bayoka. Donc biso famille ya ba musicien toza éprouvé, toza na mawa ya koperdre baobab na biso ya monene oyo asala modèle mpona biso baoyo oyo toza lelo. Je pense toyemba ntina banzembo na biso nkombo ya Simaro Masiya. Ye moko alobaki: mokolo nakokufa, nkake ekobeta, Tita Cima olobaka maloba na ngai ya suka, foto na ngai bokamata, basala monument, soki mopaya aye, balobela ye sango. Je pense que etikali na devoir na biso na bino bato kokoma mémoire ya vieux. Eza ekozala, ekotikalaka grâce ya ba œuvre. Bino bapanzisa yango, boyebisa baleki oyo baye nsima: Simaro azalaki nani, Simaro asalaka nini, Simaro aza nani na mitu ya ba compositeur, po bayebake azalaki école modèle. Ba jeune nyonso oyo balingaka basala mosala malamu, il faut bazwa modèle oyo vieux Simaro atikeli biso. Voilà. Bayiloka kotala ba inspiration, ba composition, tolandaka ba texte, ezali tobenga yango dissertation. Na motu azali na bwani, aza mayele, nzembo ezali dissertation. Mais lelo ndenge ozotala évolution ya musique, polémique te, évolution ya musique mpe génération oyo ezoya nsima na yo, parce que ozalaki na modèle, c'est ainsi ozalaki inspiré, ozosala ba texte ya bien. Aujourd'hui baleki oyo bazoya nsima na yo, liteya nini okoki kotalisa bango par rapport à ba texte, parce que bozovivre la planète moko? Comment est inspiration na yo ezalaka différent na ya bango? Ezaka likambo ya choix. Choix elingi kolobake moto mosusu alingi mwasi ya monene, mosusu mpe alingi mwasi ya moke. Eza choix, bokopekisa motu te. Choix mpe ya kosala oyo olobi ma niveau thématique, dissertation ezala na intro, sujet, développement na conclusion, eza mpe choix. Bao mpe baosala musique na ndenge mosusu, eza mpe choix na bango. Tokoki kokondane bango te. Tozala na pensée unique, biso nde tokanisaka ndenge moko, tolobaka makambo ndenge moko. Je pense pas ke yango wana nde solution oyo tokoki kokanga. Eza ke aza koloba bomoto ezalaka na banzembo, bwania ezalaka na banzembo. Toyebaka epai touti na epai tookende. Kongo eza mboka monene, toya bato nayebi te na lingala babengaka tuku boni na libwa, 90 millions d'habitants. Donc je pense que eza mboka bato mayele. Bao batala biso na ba télévision ebele, toyebi bango te, bato mayele. Donc tosala effort, biso totala oyo bayaya basalaki, nini ya malamu tokoki kozwa et puis nini ya mabe tokoki kozwa te. Merci. Voilà. Lolenge bandeko bozomona déjà corps ya Papa Lutumba na bakati na ye. Ya ozobu. Nzela, nzela, s'il vous plaît, madame. De gauche à droite. Mélodie. entier. Papa Lutumba na bambula. Mokolo kokufa kake ekobeta. Ye likambo ya kake. Yema bakake kaka. Ndenge boye. Kitoko makasi. Tokomi na commune esala succès na Molière, toleki Kimbanseke. Tinga pardon, Kimbanseke ezangaka te, Kimbanseke ezangaka te. Zonga, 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 zonga. Mama keba e. Moso. Eyeke na makolo. Eyeke na makolo. Bato baenda makolo.